Ba Kristu bana banzambe boboto ondeko nani mokonzi nani mobikisi nani asangisi biso lomingo na lelo tobeteli ye maboko makasi. Ba Kristu bana banzambe mikanda misantu touti koyoka ekolakisa biso eloko moko ya motuya Yesu bomoi bwa ye mobimba amipesi mpo ya kosalela Nzambe, mpo ya kosalela bato, kosalela Nzambe, kotosa mibeko ya Nzambe, mpo ya kobikisa biso bato. Yesu amipesi mobimba te na liwa mpo te bato babika. Yesu asali makambo manene, makamwisi ebele mana maso mpo te biso bato tozwa, tozongela bomoi boye tozwaki na Nzambe awa akeli moto. Lelo Yesu akolakisa biso te mosala moye bo serviteur ezali mpo ya kozwa gloire to bisengo bya sete, ezali mpo ya lolendo na ye moko te, ezali mpo ya lokumu na Nzambe mpe ekoleka onzela ya kuruze. Yango wana azali koyebisa bayekoli baye ya kala na biso bayetotondi awa te mwana ya moto asengeli kokufa mpe nsima ya mikolo misatu akosekwa, akozwa nkembo eye azalaki nango oboso boboto. Maloba mana biso bakristu ya lelo lokola bakristu bakala tolingaka koyoka bango te, pamba te biso tozali na logique ya gloire. Nasengeli kozwa kita ebele, nasengeli kozala. Donc la vie n'est que prospérité. Tolingi koyoka pasi te, mais Yesu azali koyebisa biso te kosalela baninga ezali mpe koleka na nzela ya pasi. Mpe alingi te biso baye tokuli batisimo, biso baye tozali kolanda ye toleka onzela wana mpe tokoma banzeneneke ya maloba mayeye alobi. Tolakisa bato te, tozwi ngrasa na Nzambe, tokozwa esengo na Nzambe, metango ya ngonga ya pasi toyamba yango na boyambi bonso mpe tolekisa yango bo bakristu. Na bomoi bwa biso bakristu esengo ezali, me ngonga ya pasi mpe esengeli kosala nini? Kozala. Tondima yango lokola bakristu. Tokondima yango mpe tokosala mosala mona engebene maloba manzambe mazali kotinda biso. Maloba manzambe mazali koyebisa biso boye, mpe Yesu azali koyebisa bayekoli baye boye. Soko tomemi bomoi boye tozwi na Kristu, soko tomemi mosala boye tozwi na Nzambe, onzela ya kotosa
bwania boye kotambisa bomoi boye na bwania boye tokokota na libunga te. Nous nous éloignons de la sagesse qui vient de Dieu. Il y a un grand risque de préférer le pouvoir au service. Bana banzambe boboto. Soki totie maloba banzambe pembeni, maloba banzambe nde bwania. Soki tokei mosika na bwania bwanzambe, risque za makasi toluka bobele pouvoir ya biso. Peto luki yango lokola Santu Polo alobi, po ya lolendo na biso, pe po ya lokumu na nzambe te. Soko tolingi kosalela baninga na lolenge ya koluka liboso penza pouvoir ya biso, lolendo na biso, bato bamono biso, nzambe azali na kati te, wana service ya solo ekosala nini? Ekosala te. Mbaye Yesu azali kolakisa biso, tomoni deja na bimesano ya bato. Pe na bimesano ya biso, lolenge makambo makotambola o mokili mwa lelo. Lolenge lona tomoni yango pe na eleko ya kala. Awa na litangi ya yango balakisi biso de kategori ya bato. Baye balingi kotambwisa bomoi bwa bango na kotosaka maloba manzambe na kotambolaka na nzela bwania ezali kotinda. Na baye bayoki maloba manzambe kasi bayoki yango ekoti awa ebimi awa na bomoi bwa bango pe na motema mwa bango eloko moko te bakotambwisa bomoi bwa bango lokola mokili elingi yango wana eboti deux camps. Ya baye bazali kotambola onzela ya maloba manzambe, baye bazali kotambwisa bomoi bwa bango bakoloba te maloba manzambe ekomami po batangela biso toyoka kaka toyokaka yango me po ya kotambwisa bomoi bwa biso tosengeli kozala na baregle mosusu lokola basiloga ekomi awa nazwi mosala na kobiga na mosala wana. Il faut que je me retrouve. Soki ekomi basiloga ya ndenge wana tokosala mosala te tokobunda po te nazala wana pourvu que je me retrouve. Yesu azali kokebisa biso na makambo ya ndenge wana. Kose retrouve na mosala wa nzambe ekotinda biso na jalousie. Kose retrouve na ndenge ya bato ya mokili ekomi ba structure humaine ekotinda biso to jalousie baninga. Awa jalousie ekoti makambo basali nini? Mabebi. Lokola Santu Polo alobi yango na litanja ibale. Alobi bandeko esika bazali koyokelana zuwa mpe kowelana mobulu na makambo manso ya mabe ndenge na ndenge esali nini? Ekoti. Yesu azali kolakisa biso te makambo ya mabe boye kokota obomoi bwa bakristu. Soko bakristu bakei pembeni batamboli mosika ya maloba manzambe bati bwana bwanzambe pembeni bazwi bwana ya kibomoto tokomi kotambola na yango ekobenda biso makambo ya boye ya jalousie, ekobenda biso makambo ya koyina mpe koboma baninga. Nalobi te makambo maye esalemi mingi mpenza na eleko ya kala mpe na eleko ya lelo ezali kosalema. Ezali kosalema ndenge nini? Biso baso ndenge tozali awa soki tokei na fete confiance ezali lisusu te na komela masanga na molangi na boyi ve noki te basali nini? Bampoisonne ngai bana banzambe boboto. Botala nzela wapi malembe na monoko tolobi tozali basaleli bayo tozali bana bayo me kasi na bizalela tokomi bapayen. Le vrai paganisme ekotaka na lolenge lona. Le vrai paganisme ya solo penza evandi na bomoi bwa biso bakristu. Biso baye tozali koyoka maloba manzambe kasi tozali kosalela yango te tokomi bapaye pamba te bomoi bwa biso bokeseni te na bomoi ya baye basambelaka te. Bango bakotia bapoison biso te tokosalaka nini? Bango bakozalusaka biso te tokosala nini?
bakoyiba kabisa pe tokosalaka nini. Yango wana Saint Paul alobi atako bosambeli ndenge nini, bosali baveye ndenge nini, soko bozali na nzela ya jalousie, soko bozali kotambola na nzela ya biloko biye, bokosambela ndenge bolingi kasi bokozwa te oyo bozali kolinga kosala nini kozwa. Nzambe akopesa bino yango te, pamba te bomoi bwa bino ezali kotambola na te temps. Tokoti na ndako ya Nzambe tozali bakristu, mais soko tobimi tokomi bapagano lokola bapagano banso bavandi kuna. Bango bakoyiba, biso pe tokoyiba. Botala mimesano miye na mboka ya biso, soko babengi moto ministre na niveau nyonso. En réalité ministre c'est un serviteur, mais soki balobi ministre batie ministre vice-ministre akomi moto boye, totala bakoseperaka, bakosalaka fete na ndenge ya tribu mpo asalela bandeko, to bakosalaka fete na ndenge ya tribu mpo akotisa biso ekomi ngonga ya biso to se retrouve. Bana banzambe boboto, yango wana Saint Paul akoyebisa biso soko tolingi ete Nzambe ayoka sambo ya biso, maye tozali na yango posa po ya mabota, po ya bomoi ya biso, bomoi ya mboka ya biso, bomoi ya mokili mwa biso, bomoi mwa eklezia ya biso, totambola ndenge maloba Nzambe mazali kotinda biso. Soko totamboli ndenge maloba Nzambe mazali kotinda biso, jalousie kati ya biso ekozala te. Tokosala mitambo te po ya kokwesa bandeko basusu baye tomoni ete bazali kotambola komekola malembe kotambwisa bomoi bwa bango engebene maloba Nzambe bazali kotinda. Tokotinda bango mitambo te, ezali biso baye tokoyokaka maloba Nzambe tokotia mitambo. Ye akanisi aza nani? Ye akanisi alakisi nini? Ye akomonaka azali nani? Azela tokosala eboye, tokosala eboye. Lobi nango lokolo evimbi mbasu nani anyatisi mbasu wana biso. Lobi lisusu toye tofukami Nzambe pesa boye, pesa boye, pesa boye. Nzambe akopesa te. Pote Nzambe apesa maye tolingi, maye tosengeli na yango elingi koloba tobongola mitema, tozonga na bomoto boye tozwaki awa Nzambe akeli biso elingi koloba tozala baye bazali kotambwisa bomoi bwa bango na kosalelaka bandeko basusu sans vouloir gagner quelque chose. Osali mosala mwa yo na ndenge mokonzi alingi, na ndenge mibeko ezali kotinda okozwa lifuta atako bamemeli yo etumba ndenge nini. Nzambe akobatela bana ba Nzambe boboto. Nzambe asalisa biso tozala solo bato baboyambi. Nzambe asalisa biso tozala solo le vrai serviteur lolenge ya Yesu Kristu. Tomikaba soki tomikabi po ya Nzambe pe po ya bandeko basusu, tomikabi pe po ya biso moko tokozwa maye tosengeli na yango po ya mboka ya biso, po ya libota ya biso, po ya bomoi bwa biso. Mokonzi azala na bino.